Mardi 11 avril 2023 à Wana, République démocratique du Congo, na ville province de Kinshasa, kuna na tribunal de militaire de Ndolo. Et si kanini oyo mubange na procès mokozo salama wana avec un partenaire idéologie, ya honorable Mwangantutu oyo, mi kole uti kole kato uteki komo na ndenge, ba mwante bete maki ke kofre for na ye fongwa maki, e bi misaki biloko ndenge na ndenge, bondi melanga kezala ki nango lufunu, me le londe ba fongoli kofre for ango, kaka ndenge bozo mona na ba image boy, ba kenda ki, ti na Banque Centrale du Congo, et sika oyo ba kenda ki kokuta na na besper, afin que ba fongola kofre for, ya honorable Mwangantutu. Na asima ya nyoso, tangu kofre for e fongwa ma, bota la sikoyo biloko bimene na kata kofre for, yangoyo, c'est-à-dire, ba passeport ya ndenge na ndenge, nde, e bimaki awa, me biso, tozo tala kaka dosye oyo, ndenge justice, ezo sala musala nango kitoko, surtout, moko nzamboka Félix Tshisekedi Tshilombo, le président le plus mbinga, le président le plus costaud du monde, déjà alobaki, état de droit na République démocratique du Congo, yango openza, ezo salama, boende zalaka, dosye oyo, eza à suivre. Qui dit mieux?